eza lokola olatika ekoti ya nzube oyo yesu masiya alataka parce que yesu andimaki amemaki ngai naza yesu te. Donc nde osali nga boye ngai mpe il fallait kutu nakenda nabala na nga mobali na nga oyo alinga bala nga deuxième fois parce que kuna ezalaki nyonso ezalaki me nandimaki libala ya nga moko etala place omemi ngai. Mama bokilo ngai oyebisa ngai abiyoki mobali na yo aza na bana wana baye kobwaka bango awa ngai naza na possibilité ya kobokola bana nde natali mama na bango mpe ye mpe avoyage ati kotika bana omolobaki na relation ozalaki na libala okotaki ozalaki ensupa azalaki na conseil ya kopesa nga te ayeba kooriente ngai te ozalaki enfute ensupa. Toutes les personnes que vous allez voir dans cette émission sont des véritables témoins. Elles rendent témoignage de leur propre histoire de famille. Nos histoires sont donc réelles et sont racontées par des vrais témoins. Je ne serai jamais une seconde épouse. C'est la promesse que s'est faite notre invité d'aujourd'hui, mais une série d'événements l'a exposé à des choix difficiles, demandant parfois de sacrifices surnaturels. Où en est-elle aujourd'hui? Mesdames et messieurs, je vous prie de recevoir Maman Alpha. Bonjour Maman Alpha. Oui, bonjour Maman Bella. Toyambi na esengo nyonso. Oui, nasepeli nga pe na yambi bino. Oui, na balandi bazotala yo na moment oyo soki ko se présenter liboso na bango. Ozana. Bon, nga naza Maman Alpha. Donc moi na pasaki ba vie moko difficile selon choix na nga o na salaki parce que nga moko penser na ngai ti da bana moko na ngo lo bana ko zala jamais moi c'est ami bali. Okanaka kozala deuxième épouse te na vie na yo. Okataka pe ba occasion ebele na mabala. Tokolobela ngo moi sima na en profondeur na ndenge to sa l'émission na biso. Tolingaki pe to bengisa ba mibali na yo, mibali ya vie na yo comme on le dit souvent na cadre ya nouvelle formule na biso. Mais malheureusement bango nyonso bazate batika biso na yango tokoyeba kaka koyoka version na yo na ndenge kobetela biso nde yango nde tokoyoka biso nyonso mais yebisa biso nono Maman Alpha okola ndenge nini pe wapi? Merci na parole opesi nga Maman Beradi nakolaka na Matadi nabotamaka na Matadi ntango na sisi baétise na nga nde na ye Kinshasa. À partir de Kinshasa, à partir de Matadi na déjà kosala mosala nga douane. Ntango yango na université na INTD na Matadi na Londe. Ntango na sisi na bani stage na nga na Cover. Après à Cover na ye Kinshasa awa. Okay. Na Kinshasa awa. Na Kinshasa awa na ye pe ko travailler après na ye ko sala pe oyanga entreprise na ngai. Wow. Wana ezalaki na banini? Wana ezalaki parce que na banaki stage na ngai na 84. Awa na kosala entreprise na nga ezalaki na ba 98. Wana vi na yo professionnel siko yebisa biso. Vi na yo na mibali. Ozalaki na âge nini tango obandaki yango? Bon. Na vi na ngai tango na bandaki makambo mibali, oui, ba chéri ba copine bazalaki yango mais tango sikoyo ezalaki conscience ya kozwa mobali abala yo na ba âge na ba 24 ans, 23 ans, 24 ans. Place wana na ko perdre choix na nga et comme déjà perturbé. OK. Na ke na mobali ya liboso wana oyo alingaki nga wana natali aza na mwasi. Na banasa sikoyo lokola mwa choix multiple natali koto oyo aza ye moko tovandi na ye kobota mwana nga ya liboso wana akokisi 7 mois
ye akaki kozongela mwasi oyo azalaka kovivre na ye sans que ngai nayeba histoire wana naya koyeba yango nsima tana oyo bango nsima ngabe ngai bavi oyo nakanaka yango te deza lokola olatika ekoti ya nzube oyo yesu masiya alataka parce que yesu andimaki amemaki ngai naza yesu te donc nde osali nga boye ngai mpe il fallait kutu nakenda nabala na nga mobali na nga oyo alinga bala nga deuxième fois parce que kuna ezalaki nyonso ezalaki mais nandimaki libala ya nga moko metala place omemi ngai en place wana en tout cas toye koyokana te baincompréhension toye kokabwana mwana bobisi 7 mois après mobali wana oyo bana kolinga ngai abala nga mbala moko abandi mpe koluka ngai nayeba na epoke na biso ya telefone ezalaki te nake mosala ye mpe bana koluka nga tokute na moko voiture na nsima na ngai atelemi oyo toujours sanga nake na bureau esima ngai etindiki oza awa okenda wapi babi no nazali nabalaki nabotaki na divorce abi biloko misatu mbala moko ngabi wi nango kokosa yo te nabalaki nabotaki na divorce esimbaki te parce que souhait na ngai ezalaki ete nalinga mobali oyo yanga moko me nakutani na badéception abi avant nga na ndima ke c'est vrai ke yo oboti nakende omona mwana wana tokoti na voiture toke ti epai ya koko na nga esika nazalaki na mwana malheureusement koko na nga mpe akufa soki azalaki en vie alingaka kotémoigner komi mpe wana atali mwana abi zala kimia parce que tout ça olinga koyoka conseil na ngai te est ce que ngai nazangaki mbongo ngai nabala yo nazangaki mbongo te mais tala ndenge osalaki me nalimbisi yo ngai nakozwa mwana oyo nakozwa ye en charge ndako mokozwa biso na charge ngai na mwana ti tokokisaki 3 ans tokokosa 3 ans tala kaka mobali wa aide yo botana bino mpe na bon terme malgré tout mwa interférence ezalaki aye kosenga nga ndenge mobali nyonso asengaka eye kocoïncide naye kozwa zemi naye kozwa naye koremarke yango nayebisi ye nga mpe nga ndenge nalobaki ete nakoki jamais kozala deuxième femme moye mpenza nandima libala eza te mais ngai nakobokola mwana yo nga moko nakobokola yo nakopesa yo mwana oyo te nde abana koya kaka abana kotala mwana aza kotala mwana mais naya kobombela mwana secret enfin aye koyebisa nga no fo toyebisa mwana ayeba vérité na makambo nyonso oyo ezali bapapa aleki ya mwana bazotungisa nga pesa mwana biso nga mpe motu makasi kaka nalingi te biso kobokola nga mpe nalingi te nga mpe nga moko na kobokola mpo nayebi esprit ya basi na bino te baka konyokola nga mwana wana nga moko nabokola bozela so babokoli aza kaka ya bino enfin ndenge situation ekokomela nga tozali mpe en bon terme na papa ya mwana nga ya mibale wana eye kokutana susu aye kokufa ntango aye kokufa wana donc avant kuta kufa naye kozwa mobali mosusu aye kobala ngai parce que ya bana lwanga avant ozwa mobali mosusu abala yo fo ngana moko natala ye soki vi na yo ekozala bien ou bien kozala l'aise ntango mpe nde kozwa mobali moko nabala nga namemi kuna na bureau amoni mobali yango abenga na telefone wana tokomi deja batelefone abenga abinanga wana ezalisi na 2000 abenga na telefone abenga est ce que ozokonte ka vraiment obala mobali wana ngabi oui nazokonte nabala ye est ce que ozala rs ngabi oui naozala rs abi ça va problème eza te awa nga nazangi mbongo kende obala nake mpe libala yango kuna koyo maman Alpha ntango okutanaki na mobali wana oyebisaki ye vérité concernant bana ozalaki na ya bango nayebisaki eke naza na bana nanga mibale asalaki ata problème moko te kozalaki na de bana te asalaki problème te naki na bana nayebisaki naza na bana nanga mibale et après abinanga ça va tokovanda comme ça nga nakokia epa baparent na yo naya koluka kosala makambo ya libala ti mpe aye epa baparent aye kokutana na bango mobali yango abanda kosala mosala ye azalaki importateur abanda koimporte babiloko na ye bisombo bamituka na ye azoteka tutu mosala bana kosala ayebaya mpe mosala obanda kosala
aye koyeba ngo na Canaan nanga parce que nazalaki mosusu na ke musala ebele force na ye mpe eutaki mpa na nga. Donc en entendant parler ndenge obeti lisolo na mosala banda kosala c'est que yo ozalaki déclarante en douane. Oui, nazalaki déclarante en douane. Naza presque biso ebiso ya liboso tobandaka douane. Donc ça veut dire kobanda kopela. Nabanda kopela na mpe marché oui. Na kopela mpe koleka ye. Tu continues maman. Na kopela mpe koleka ye na mosala oyo tobanda kosala wana douane wana. Donc ozalaki mpe na ba moyen vie ezalaki stable. Vraiment vie ezalaki stable, tout était vraiment bien. Ozalaki na mituka. Nazalaki mpe na mituka na nga nazotambola mituka. Combien? Bon. Neti na bana koutilize 190. Mosusu na utilize bana batamboli na nini oyo ya bus wana ya 6 places wana. Banoa te eza biso ezaka 6 places eza forme banoa me wana ezalaki noa te nini nango ekimi ngai. Mobali mpe ayebaki mpe vi na yo wana. Ayebaki vi na ngai. Akutaki na. Donc mobali no akutaki yo na momengo. Oui, akutaki na momengo na ngai wana akutaki yango mpenza. Bovandi na ye mbula boni. Bovandaka 6 ans. Tant tovandi na 6 ans naye kodécouvrir ke aza na bana. Ye abombelaki ngango azalaki na mwasi kuna atikaka kuna na bana me ngai nayebelaki azalaki divorcé. Situation wana ozaki yango ndenge nini? Mama bokilo ngai oyebisa ngai abikoki mobali na yo aza na bana wana baye kobwaka bango awa ngai naza na possibilité ya kobokola bana wana te nde natali mama na bango mpe ye mpe avoyage atikotika bana yango nazwaki bana wana naye kozwa bango. Bazalaki boni bana wana? Nazwaki 3 moko ye moko mama wana akendeki na mwana moko. To continue. Ntango wana kozwa bango ye mpe ayebi te ke bana ngai natindi tiki nakotika ngai nakende zwa bana na W nakende zwa bato moko baye na W amoni ka boye bana ntango amoni bana alingi bana bakota na mutuka te abi bazonga mbala moko na Matadi gabi non na mama na bango gabi non bakozonga te toke na bango ti na ye na bango ti na ndako azolinga bana na ye wana te nazotia bana moral akolinga bino kaka aza papa na bino aza makila na ye jamais akobwaka bino ti kolinga ti na ye koconvaincre ye aye koaccepte bana wana tovandi na bana wana bamélange bango na bana nanga ensemble quelque temps après mwa ba indifférence ekomokota na bana nanga komosana neti mwa ba injustice ya mike mais na bana koteya kaka. Sikoyo secret nini yango lisusu oyo eyaki mpo eyebana s'explose na libota na yo? Secret oyo eyaki oyo s'explose oyo ebebisaki ekotisaki mabe makasi ye akendeki atambolaki mabe na ndenge bato bakende lukaka banzela wana ya mikuse wana parce que y avait un moment na butu makasi ayolamusanga bi na ngai ngai ndenge naza awa nazoyebisa yo fo tika église oyo ozosambela comme ça soki ondimi tokokóma na baremoke tokóma na biloko ebele ngai abi jamais ngai moyen natika église mpasi nasambelaka ezali te soki olingi yo kona baremoke eza mabe te eza malamu me ngai mpona kokende kuna moyen nakende eza te. Okende wapi mama Alpha? Tokende église mpasi abana kosambela wana église tokoloba église lokola baloge église yango namonaki yango clair te ezalaki baloge enfin nabandi komona mpe mwa baindifférence parce que ngai mpe na priere nakomona mwa baindifférence ntango namoni mwa baindifférence ekomi naye koyebisa bafamille na ye ngabi ndeko na bino mwana na bino namoni azotambola susu malamu te bino moko bozwa charge bolandela mwana na bino botuna ye parce que lelo tolobi so likambo ye moko azwa conséquence ya makambo oyo azosala. Mama Alpha tokende nango malembe tokende malembe mpo outi olobake indifférence bando omona indifférence na ndako na yo ntango ayebisi yo makambo ya loge wana tolingi sikoyo oyo explike bato indifférence yango ezalaki nini mpo tomonaka bato bakotaka na bamonde wana peut-être omonaki oremarkaki eloko moko boye
to pièce moko bokotaka te to ndenge nini siko expliquant ngo siko na ndenge na yo oyo obanda komona indifférence yango. Indifférence eyo kotela ngai neti na misala na nga okende na banke otiki mbongo ndenge eza normal okoretrouve mbongo ezomona na susu te. Okotika eloko boye na ndako eloko elimwe bacontact okozala na kati ya ndako ya mituka elimwe dans le vide place moto biloko ekei emonani te biloko ekomobungabunga na kati ya ndako yango naye kokoma. Donc baindifférence outi oloba eza badisparition ya biloko ezobungabunga nga mpe na banke bambongo donc osaleli mbongo te okende kokutana kuna mbongo eza susu te. Na consulté mpe na église nde parce que nga naza intercesseur il faut oprier nzambe akotalisa yo. Enfin okuta ezalaki babiloko na ye wana bana kosala wana ntango amoni bongo azokoka soki osupporte nini na ngai takomi bavoyage mama akomi bavoyage ono fona bana kosala bavoyage na ngai nakende bapointe noire akokokende pointe noire. Donc 4 ans mobimba wana azalaka likolo omona ete okuta ye pe te na barituel moko oboye na butu azalaki nango te. Donc ye ezalaki ndenge wana koloba ezalaki na kati ya nzoto mpo mosusu ezalaka na kati ya nzoto donc natika omona na eloko moko boye te me na babiloko nini abana kosala donc ezalaki soki ndenge nini wana me okomona ye asala biloko donc moto na moto aza na systeme ne ndenge azwilaka babiloko ne wana ti toyo kovanda azalaka nga mpe na kipaka susu to babi na église bondela kaka yo awa découvrir makambo wana faut oprier mpo na ye parce que so prier mpo na ye te masumu wana koyepa na yo parce que yo découvrir abongwana nasali moto abongwani ti baya koyebisa ngai ekomi temps kobonda lisusu te nzambe ye moko asala volonté na ye ye moko na bonzambe na ye parce que lelo so likambo yeli nzambe apinir yo eza te alandaki ka baenseignement wana olandaka bongo. Est-ce que bobalanaki pardon maman Alpha, est-ce que bobalanaki officiellement? Bon tobalanaki ayaki mpo bapaka na nga apesaka premier pas babiloko oyo ya mariage nde yango asisaka kopesa. Donc asalaki prédot. Asalaki prédot yango asisaki kopesa te. Ntango ye akei kokenda kei nga mokolo mosusu navandi nayebi kutu te me bana bayebaki déjà ake kosala mariage na labord ake kobala na labord na église labord libala ezalelaki mais tellement Kinshasa ta eza monene na makambo eyebanaka ekoma bandeko na biso mosusu baye koyeba bana mpe bayeba bombeli nga secret na bana oyo ayeba bengi bana opatala papa asali boye mais boyebisa mama ti ye moko adécouvrir en fait que pasteur temps ekomi tanga na voyager na nga sala mwa déplacement na ngai pasteur moko aye kotala biso bamfani mpa na biso aye kotuna ngai boni mobali na yo ngabi aza na ye bien azali na bavoyage na ye oyo oyebi te ngabi nini okasa abalaki te ngabi abalaki wi abalaki wapi oyo abalaki na laborne kuna asalaki mariage ngabi bon nzambe azwa lokumu sikoyo pardon mama Alpha na kati yo te ndenge ozwaki nouvelle ke mobali abalaki eke akendaki abandi kosala bamultiple voyage na ye sikoyo bana na ye atikaki bango to amemaki na bango te wana bakitaki deja bazongaki epa mama na bango na matati bana nyonso misato bazongaki me tobana kosola kaka nayebisi mpe papa na biso papa leki oyoki me papa leki na biso aza en vie abi papa leki oyoki makambo yango nabi nzambe azwa lokumu nde alobaki kabongo ntango nga mpe nakei bavoyage na nga 2 jours ka après natala abengi ngai natuni nga mpe oyebi ndeni ngai naza na déplacement oso obalaki olingi susu nini oyo nayebi eloko etindai nga te nalimbisa nga bi c'est déjà trop tard parce que baengagement yango oyo esala kuna nga mwana ye bango eza te mwana kota makambo wana eza te abandi kolela vi na ngai ebebi nga bi vi na ngai ekobeba te oyo nakendeki presse nayebi eloko esali ngai boye te vi na ngai luka basala nzambe basunga yo nga naza likambo koloba nga na yo te basala nzambe te bakosoutenir mpona makambo oza nango nga naza na nga nzambe te naboyi kokota soki babitumba oyo nga na kokota te na ndenge mpe ya kokomela azovivre nga mpe mwanaki mpe vi na bango mpona bazovivre te eza te ekozala ye mosusu nga naza na ndako soki akekota na mabala ne na balemba yo oyebika moto aza na pointe noire
nzoko nde akotane mabala siko na ba période bando osala makambo wana nyonso ozalika na vie stable wana financièrement wana makambo ekomi ya do makambo bebi wana bapasi ba difficulté ekoti donc okende na ye atikaki oparte atikaki nga par terre vraiment ba difficulté ekoti bisala mpe ekoti désordre ekoti parce que bovive na esprit moko boye eza malamu te ekoma obundisa makambo nyonso yango ekute baperturbation tout ça na vie eye kokóma mobulu suite ya comportement na ye wana. Donc si je comprends bien atikaki yo mpo amonaki oza susu na eloko te amonaki ozali susu na bamoyen te ndenge ayebelaki yo na liboso ekoki kozala c'est possible na bamakambo nde akende kokota wana banzela na ye wana akende kokota siko suite na ye sikoyo kaka mpe ndenge nzambe aye kopinir asalaki kaka kuna une année et demi aye kokufa mpasi akende akobala soki nini yango ekomelaki kuna toyebi te na ndenge akufa sikoyo mama Alpha ndenge olobi ke mobali atikaki yo par terre eke atikaki yo mpe na bana mibale na yo oyo banda kobokola oui bana oyo ya ngai natikalaki na bana na ngai oyo mibale ya ngai sikoyo na bomengo ozalaki nango boinvestisaki botongaki ata bosombaki lopango quelque part oyo ekokaki kosunga yo na bana bon na bomengo oyo tozalaki ngai avant ye akufa balobanga te mbongo toza nango tokoyeba tosomba place moko boye na soit na bambinza na moko na place moko boye mais après cela etikala kosalema lisusu te mbongo toza nango to mbongo oyo ozalaki nango te oyo ye azalaki nango nga mpe nazalaki na mbongo na ngai yabi tokosomba esika mpa ngai natikalaka asomba mbongo te bambongo nyonso ekotinga mobulu donc bambongo ebebi mosu kosoutenir mpe na likambo aza nango donc bambongo nyonso nazalaki susu nyonso na tombe vraiment faillite donc botikali ata koinvestir te rien toti koinvestir te nakoyoka ndenge obeti lisolo na yo est ce que oza na baregret oyo kokoloba na balandi bazotala biso na ndenge vi na yo ezalaki na ndenge echute mpe okokopesa balandi espoir nini concernant histoire na yo entre temps na yo moko ozokomilobela peut-être kozala malédiction libabe moko boye na bachance ya mibali mais bato baolanda peut-être baomona version mosusu mpo ozwi courage ya kobeta lisolo yango est ce que oza na regret mama bon regret eza parce que eza mpasi mingi toyebaka te oya lobi parce que ntango neti ngai nazalaki na mbongo nanga okana sikoyo oswa mbongo osala boye perturbation ekokota donc tant d'histoire soki mpe famille soki mpe ndenge nini yango foko na vie foko ozalaka kaka sage donc foko ozalaka sage na vie maka tu naza na plantation mais plantation ko mpe natika bakousin na nga basalaka kuna naza na ba 5 hectares moko eza na nzela ya bateke kuna bongo olobaki na relation ozalaki na libala okotaki ozalaki envoûté te pas azalaki na conseil ya kopesa ngai te ayeba kooriente ngai te donc ozalaki envoûté ne sais pas si c'était l'envoûtement ou quoi donc maman Alpha merci bato oyo balandaki yo oyo bayoki histoire na yo nakolobaka eza malédiction te po entre temps en vous dites que eza peut-être malédiction eza na bachance ya mibali te mais nzambe aépargne yo ozala ndenge oza lelo ce n'est pas pour rien qu'otraverser bamoment wana difficile de homme à homme ça veut dire que Dieu avait déjà un projet oyo abongisaki mpo na yo donc il y a encore de l'espoir comme on dit pour ceux qui vivent vous avez de l'espoir dans la vie na yango émission oyo eza mpe wana mpona remonter mpona koencourager kofortifier bato oyo bazoleka na basituation difficile na baproblème oyo elekeli bango na vie mpe bato oyo bazozala courageux lokola mama na biso Alpha elle était courageuse ya koleka na kati émission oyo mpe ya kobetela biso lisolo na ye oyo eza tellement mouvementé na makambo ebele mpe eza ya mawa na yango nakosenga bino borate te prochain numéro na biso mpe bosabone donc je vous dis merci maman Alpha pona kondima koyamba invitation na biso mpe kobetela biso lisolo na yo bato ebele batali yo mpe bazalaki encourager encore une fois de plus pour votre courage et je vous dis encore une fois de plus merci à vous qui nous avez suivis en ces moments et je vous dis à la prochaine.